Karine Mokonzi bandaya na poto. Donc mutunyoso presque batebele bakoma komona Karine Mokonzi akokoza na vie ya copinage te. Donc copain copine azana copine moko boy mobali makango. Donc ekomara Karine Mokonzi abala. Soto tali ante biso. Tozo luka peto bala. Me tozo na ba kopine. Tozo na ba kopen. Tozo na bango tamo su 4-4. 5-5. E pui ante bana basi bozaliawa. Na bana mibali. Bozo luka pe bo bala. Ba misupe bazo luka. Bare bala. Si ba bala ki. Ba separe, ba lingi ba bala lisusu. Nana moni mwasa ko bala te, nana moni mo bala ko bala te, mazana kopine na ye, toazana kopine na ye, toazana bango ampliriye. Don, mi bale mi satu mine. Me pa ya Karine Mokonzi, banda chalo kuru na poto, Zanona lubongwe, duka mubala biyo bala, magulu kile ndengeni. Yango mutaliboso kwa yapana ye, lakisa ye, toponi ye, ye. Do oya kwa yadiboso, sobo poni ye, ye wanapabali kare. Do bo konfirme ki fiancé deja kutute, bo konfirme ye wanabongi. Azandengenin, alubakandengeni ya bongi. E simbia, ondire ba wakangza foto. Ondire kuple ba maneke. Bosali defile, mwasi na mubali. Batuba sepeli na kuple mwe siri. Sima muna mdake na ndaku na wawo. Te, eza libala. Eza love, eza bolingo. Mpote ba papa, ba mama bandeko. Bote barando na barando net. Bote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Bote ba jeune garçon na ba jeune fille. Bote bana mike na ba bebe. Bote ba Sainte Anwarit, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabong. Bandeko Karine Mokonzi azana 35 ans amukolo. Dona aja Karine Mokonzi belisa siriche kobota akomi na wibana. Mbele mwana mungu ya kukuza siko na 20 ans. Poko bota normal na mwase ya 15, 16, 14 ans. Na kanza parmi bino ba obo bota na 14 ans. Bota abana bino, ba mikolo no. Obota pe normal, denwa na te. Epi na friki, alor. Atana poto. Bandeko Karine Mokonzi utakobala karate sikoyo. Karine Mokonzi kabona mobali karate sikoyo. Karine Mokonzi azana mwana mibale nana kokusimempa simwa. Autobota mwana mibale karate sikoyo. Sikoyo likamuni tukulobela Karine Mokonzi. Likambetali libala. Pona kulobele kutu likambetali kopen. Pona ngai foko zela inane. Nalobite Karine zela inane.
mais na lobi pona ngai fokozela inane atanga ina lagi mubali na kaboni na mwasi ona bali na mbongo aboti bala mi bale bongo na dire muke na bala ki epe poliwa na linga pe di bala de son na kaboni na mwasi wana fona zela inane pona chali toit pona luka. Et puis, nous avons toujours une copine. Attends, nous avons une relation sérieuse. Nous avons toujours une copine. Et ça peut être que nous avons étudié. Mais le premier pas est la copine. Nous avons un premier pas que nous avons noté. Yo pende na moni yo za mwa salibala. Na kolobate. D'avance na tika lo salangote. Basie bele baleka na vina nga. Atuka. Oya kolobano na promete ki libala. Seke na ninge pena balaye. Epe na dimite makoka katre. To na lobaka direct otozali. Kope kopine. Atayom to lobiyan. Tarato bongi di li bala. Tarato bala na to sa anabiso boye. Nakola na mufuma makambo yo zolo bate. Nakolo bano oyo nga na zo kanis. Pweza bien po na yo na ngayi. Kombo di bala alobango bilobelate. Mo general mboka revino paye. Te mami turo fa bala ka mundele. Ambo. Donc, mon général, Mboka Revino, il y a Bali Mundele. Le coup, il y a Bali Mundele, la baronne Touropé, Fabala Mundele. Binoba opposorandanga, Bobala Mundele. Boyeba naba camarade Nabinope, Babala Mundele. Bongote. To, yo Bala Mundele, yo mwana mwasi. Yona mubali no sobo mouni kuple mongo li soso. Moto mwendo na mundele. Mosara ki amitye. Siko ba kuple na bine kokana. Makambe kokana. Rien. Rien di tout. Ezo ki peteke mubali no mundele anambongo. Azana ba voiture. Azana ba avion. Ezo ki pena wote. Onga mo papa robo, basi bazana mindaka mindele, moko petafute la kasomba papangu, bala nanga tujo loko lamboa. Tauna lobi loko lamboa, loko lamboa. Dengi mboa landa mkolo nae. Dosoy mwasa mwana, ana mwana mbala mundele. Basapena ba vila, basapena ba vatila so lando loko lamboa. Donc, aza déjà l'hésité kuna. Mais zape na basi, aza pa mundele, aza très à l'aise, neti ye mokombo ka revina. Neti tichichi bola. Neti oyo yabimaka na Josian mundele. Ndeko nabiso mwasi wana. Makangwa Josian mundele. Ou alors, il y a un ami José. Il n'est pas à la guerre. Erez. Il y a un ami qui a couple ça bien. Tout d'abord, il y a un ami bisexe. Il y a un ami qui a été un ami. Il y a un ami qui a été autorisé. Moi, j'ai acquis un power. Avant, il y a un ami qui a été avant, il bien. Donc, l'Igama Bolingo équipe Rasté, équipe Kotete. Tout d'abord, Yomoko Muto Zolingo Bala. Yomoko Muto Yo Zolingo Bala.
Eza bongo. Donc, yoza mwasi. Neti Karine eza wana. Bolobi bon. Karine toro yo kaka mundele. Siko se Karine atene bino. Bolingi mundele ya nengeni. Te mundele ango faza la boye. Fazong sa boye. Fa kende boye. Ba mindela bongo. Bangonde balaka bien. Siko fobo sa la boye. Ok, luka mundele ya modeli yo lobi. Otie mikro. Olakise Karine. Olobi modeli Karine azali. Olobi ba komportema Karine. Olobi ba via Karine. Simotuni mundela ngo. Basa guno bongo. Ozomona, ea bongo. Po bino bokanisi mundele ba usome na chase. Tomutu mbali ya mutu mwindu, bako sombe na chase baine, mwana popi. Gu o Karine lingi, siko mundele wana, to mutu mwindu wana, to endie wana, ya zangane bagu. Ya kufe lakaneka batu mwindu. Soka mwini mutu mwindu, so yeko mutanga. Alobi yo penza mwone stili, yo penza na leli, e alika musoka ndenge ni nani na, no. No. Bamindele boni ba na mbongo wao. Asimba nepe wa kisite. Azane pe na ba trenkelik. Saler pe vimba na musala. Saler ya kitoku. Me bakene sombaka. Ba poupe, ba bana popi wana, o ba tchaka na ndako ya mwasi. Oye bana popi wana soye kuta akombye. Plus de 10,000, na kalelek 9,000 euro. Sikwe komi ba 12,000, 15,000. O pinzeza loko na mutu. Pe bana popi wana, te kamaka na nenga osaka na te. Siko banani ba somba ango. Ba klochar, rien. Ba mindelo ba zoka salera 2,000 euro, rien. Ba to ba simba kis, rien. Ba to normal. Do ami pesi na musala, ami pesi na kotambula, nandaku alingi mwasi mokota zoye mutu, asomi mwana popi wana. 15,000. Ache wana. Bumisu bakoma na bangwata 4. 60,000 euro. Cash. Basomba ngope cash ya. Papa, papa, papa. Do yango wana. Karine Mokonzi sabalaki. Saboti. Soki azana pose tolomo alor auza kope. Peza bongo. Eza te mutali bosa gozoa yiribala. Rien du tout. Aye potawa. Mutali bosa zwi tigre. Libala. Simona ngotengwe sili. Oya linga zoye, fuzarakaka libala. Ekubina evi, libala. Babali epe solo. Baboti pe. Don, ye kopinaje zate. Ki makangwe zate. No, sabalaki, saboti. Azana tina wela libala te, sabalaki. Mobali ya balaki akoki libala te. Ye moko pe Karine akoki libala te. Asolaka na mobali oyo alingi alingaka ye. Banda 2019 ti lelo. Nanikutaka ti solola te. Babenganaka chaque jour. Na anzolo zolo.
Banda na salaki mission. Banda mokolo ya balaki. Basalaki mariage. Kosolola edimina. Nandimi pete. Ze mission na ngamtu. Etindaki basa aneti. Tekosola basolola. Komona na ne mtu. Ezalaki te. Banda mariage salamay. Naibi, pour le bas, on se le vienne. Gapela le bini, mon président, vienne. On se le yende. Na vinaye, bandaya poto, a solana moutumogote chaque jour pandayinane. Le lope solara na karine, moutumoso soute chaque jour inane. Ma fille koutanara na karine. Tala, Karine sa balaki, aboti banami balé, a okipe via balanae. Sans ou lugare la so serie ou bien serieuse. Donc, fwa bandaga mbalamoko. Na kopé, kopine, esimbi te akei. Esimbi ba continue. Soki li balé goya eye, soki yete eye te. Sa balaki abotaki. Soga lingi enjura vwa na mubali. Probleme zate. Donk, ayebi oya osara ye mogo. Azana 35 ka. Carmen odiazo luka zana pozisyon Karine Mokonzi. Azana plesa Karine Mokonzi. Nazolo baka na magamo internet te, na ikoni te. Degi Karine azana la poto. Na banami balé, femme mariée, Carmen Odiazolugango. Soy Carmen Odiazolugango. Na kate la Chine Karine Mokonjuak. Oui, batu boni bazolugango. Awaka na poto. Azalane mama YouTube te azalaka modela Karine. Na banami balé bon. Soy tembe bon et tout na Pamela Chekol. Soki tembe, batuwa ibela otuna. Bandeko, bozele mobala ya, alobagi Karine ya mwasu wa bongena ye. Karine pamona, mwasu wa mobalu ya bongena nga. Bozele, bangomo bago anonse. Me vi intime ya Karine Mokonzi, tozele ye, apresente bisokaka, kopena ye. Copain, copain, c'est mon copain, blanc, c'est mon copain, noir, c'est mon copain, vert, c'est mon copain, jaune. Donc, je vais vous présenter mon copain. Combat de bala, tout le monde, dans mon nom. Ça, balaki. Bon, bon, ça, n'est Karine, balaki. Kalapete kasikoi. Aboti. Mwana liboso komene Henrietta. Kote mswa benga ki Henrietta on. Yemi bale Philippe. Ba mswa zo benge Philippe. Eh. Mama na bana. Donc. To le batre l'acceptation mobile. Rien du tout. O paru l'exception du boso, ezateke, ye wana ozanae. Soye Karine aluba osane, inisame na sali. Akomina aj, fapo na mubali, o baru vanane, malamo. Dofa guta rabango. Ameki o penza gute, ozamo angaye, yote. Oza sikre me sikre me leka. Eko ope sanga banyama. Yo, fona liyako na mungwa. Do, pona kogute, fame mavia kope. Kopinaj, kope kopin. Alo kope kopin. Toko kipe wangate.
sera présenté mon copain. Toi, tu as un copain, tu copain, tu as un copain, tu ou bien tu le dis bonjour. Ça va? Un jour, pour retourner la Karine Mokonz, tu es toujours avec les messieurs. C'est qui? C'est lui-là. Dobongo. Dès que tu es ravi, tu as un peu de l'explication. C'est toujours là, dans la série. T'en as pas composé en avant. Eh! Na âge, nos six copains. Six. Mozolou Galibal. Six copains. Bazapé en cours. O ça, ça va en casting, y'a ton nègre. Qu'est-ce que c'est? Eh! Bonjour, fidèle internaute de www.elengacombat.tv. Bonjour, bonsoir, Balandignon, so, ya Elengi ya Komba, Congolaise TV. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, fan, so, ya Elengi ya Komba, Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça un vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, je suis combat, comme on est vraiment, on a acheté le sac de topo, il y a un poste de ce jeu qui a un poste de boss, il y a un mélange, donc on va accepter dans le monde à ou ya boss na biso jipe kiyama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali jipe kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiyama wana na koza nsaote donc na ko le katisa na pesa mo boss jipe kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengacombat.tv. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya elengi ya komba Congolaise TV. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, fan, y'a Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça un vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour tu ba mbote belé na mo boss Jipe Kiyama wana na koza nsaote donc na ko le katisa na pesa mo boss Jipe Kiyama boss de boss. Bon te belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, fan, nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça un vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, on a appelé Elengi ya Komba Congolais TV, vraiment. Je suis un boss de boss. Na pesi d'abord bonjour tu ba mbote belé na mo boss Jipe Kiyama wana na koza nsaote donc na ko le katisa na pesa mo boss Jipe Kiyama boss de boss.